Balandi ya internet bonjour partout dans le monde balobaka makambo ya boye soki na planète nana efiye te bokomona wapi lelo toza na émission na biso cuisine ya ba star hein kaka na planète nana efiye nde boko découvrir star na bino nini lelo oyo tozo yamba na cuisine ya ba star lelo natambolaki nga moko te naza na mo coordonnateur na nga display image balobi ministre ya rancune na cameraman na nga Guy Ngoma oyo nabenga cameraman patron hein? Là, je profitais à saluer mon boss Nana Efiye. Balobi maman pasteur, maman moko bien, maman bolamu, maman ya bana ebele. Donc, na kimi mbangu na pesi Nadine Kialuta, Jocelyn Kialuta, Irène Kialuta, Karine Izanga, Mifi Lesa, Odette Lesa, na pesi bino ba mbote na bino. Lelo na na bombeli bino invité spécial na bino. Hein, oyo bosengaki nga na yambela bino ye Mama Theresia. Lelo boko découvrir nini Mama Theresia abongisi mpo na bino. Naza déjà na quartier ya Mama Theresia, sans plus tarder nazokota déjà epa Mama Theresia mpo tomona ye ayebisa biso nini oyo abongiseli bino ba oyo botindaki biso tokutana na Mama Theresia. Tozokota. Oui, bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Ah, pas maman Thérèse? Aza? Azali. Voilà, awa toza déjà epa mama na biso Theresia. Kaka nde nayebisaka bino lelo boko découvrir vérité ya mama Theresia. Mama Theresia auta wapi? Mama Theresia aza nani? Lelo donc bokoyeba sekele ya loboko ya mama na biso Theresia. Hein? Tozo pusana po tozwa mama Theresia déjà na kati ya ndako na ye. Voilà, donc awa toza déjà epa mama Theresia. Soki tokobeta porte kokoko. Kokoko. Oui. Bonjour maman. Oh, Bianca. Bino olinga ba surprise hein. Bonjour maman. Bonjour Bianca, boni. Kayo. Eza na omona kaka kongala ngala. Eh, kitoko wapi. Na sebi nalandi yo te. Vraiment, merci maman. Maman lelo tozalaki na besoin toya epa na yo toyeba mwa vérité maman Theresa auta wapi, maman Theresa asalaka nini en plus donc eza pona kaka te ke pona mama Theresia na cuisine ya ba star yango toyeba toyeba sekele nini ya mama Theresia. Ah sekele mama Theresia eza pe kaka musala na cadre ya musala to na cadre ya ndako? D'abord na cadre nano ya théâtre toyeba mama Theresia abanda wapi, mama Theresia awuta nano groupe nini avant toyeba epa président Caleb. Non non nawutaka epa président Caleb. Donc maman Therese abandani na groupe mosusu te kaka pa ma Caleb voilà. Na ma fruit ya président Caleb. Vraiment. Lelo sikoyo maman Therese. Non non tozokota na ndako. Tokota na ndako tozala so libanda. Tokovanda so mpe libanda. Problème te. Fanda kasi. Merci. Lelo mama Theresa bato ebele balingi bayeba mama Theresa ye moko ayebisi bino ke awuta nde na groupe mosusu te, awuta du coup na groupe Sinarc et pas président Caleb. Mama Theresa, siko lelo tomoni osusu na mpanzi ya Sinarc oza te, lelo osala ya yo moko. Donc ndenge olongwaka pa président Caleb, okamonaka na mbutu mbutu to olongwa normal? Non, nalongwa normal, normal penza. Nakeyi, nayebi te soki ezala nga naza la première ya kosala eloko yango. Nakenda penza epa president Caleb, nasengi ye nzela ya kosala groupe na nga libanda, a permetta ngai. Et puis ba pièces ebele ya Caleb, bato mingi bamonaka, ba fans oyo baza libanda ya mboka bamonaka na jouaka na ba Sinarc plus, Sinarc Nzonzing, makambo ebele nazalaka. Po parce que nasenga vraiment nzela officiellement epa papa, papa pe a permetta ngai nasala eloko na nga. Ah, Obi Eza mbala liboso na mona eloko ya boye, nayoka ke mutu ake pa papa na ye asengi nzela, soki kutu mama mukolo lokola mama Therese ake pa papa Caleb asengi permission, ebongo yo? Hein mama Therese. Eh, kasi pona azwa benediction papa na ngai apesa nga benediction chaque fois tokutanaka na ye en tout cas wana vraiment je suis fier ya koloba yango chaque fois oyo tokutanaka na president Caleb Nayebi te soki esalama epa ba president mususu. Soki nasengi ye eloko aa nango na poche abimisaka apesi nga. Soki nakutani na ye musala nde nini boni ba koko na nga meme bana na nga mususu tozala bango groupe bako temoigner. Okomona mpenza apamboli ngai, abi na ngai kende liboso, oza mwana la scène. Moto oyo azonga na bagroupe ebele tomonaka, aya alobi ke papa ndenge nasala eloko bo, me nalongwe te, nazali. Soki bosenga na ngai eza na kati ya groupe, bobengi ngai nde nasalaka bongo, donc en bon terme. Mama Thérèse, est-ce que lelo okoki koyebisa baoyo balongwaka lelo, alongwa akomi kofinga baprésident na bango, okopesa bango ndeti mwa conseil nini? Non, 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 eza mabe. Omoni, Thérèse autaka epa na bango dans le néant na ye na mayele ya motu moko, akomi film na ye, akomi film na ye, apie nga rôle na kati, esaliki mboka mobimba, mokili mobimba, bato ya poto baana bosai, bapapa Sele Masamba, babiju baobenge lelo sisa bidimbo, badegol mata bayebi ngai. Nakomi mpe kozwa mwa cweke na nsima ya bato ebele mpo na mutu moko boye akomaki film na ye, apesi nga rôle, alakisi nga nde basaka théâtre oyo nayebaki te. Et en plus naleki na TV, nafingi ye, faut naza malade, il faut nazala malade. Donc mutu na ngai faut ezofonctionner bien te. Donc il faut kopesaka ye nde merci. Soki tomona na bandako ti mwana oyo babetaka ye fimbu, nde mwana oyo balingaka mpo baolakisa ye nzela, ozo comprendre? Donc ngai soki abandaki ko mso mpe nga suspension, asengi nga baolakisa mabe na ngai nasalaki, mais na retour na ngai faut napesaki kaka merci. Nandimi te ke so okuti papa ya bino alangwi masanga, subi na bilamba, bato baobete na nzela, olekana. Donc bacuisine interne ezali oyo esali ngai na papa na ngai mpe toyebani, mais jamais nakoki kodévoiler yango na miso ya bato parce que eza saleté ya ndako na biso. Donc bato bafingaka bapapa na bango, babimisaka bango, baza motu malamu te. Donc outi na yo epa na bino, ovanda na yo, mutu moko boye, mutu moko akomi histoire na ye, araisonne, atie na kati, esaliki lelo oyebani, et puis okomofinga ye. En tout cas nga, et puis éducation na nga bapesa ngai na papa mpe mama na nga yango te. Wana vraiment bouti kolanda kaka ndenge mama Thérèse ayebisi bino. Donc ye afingaka na ye te, vraiment, hein, afingaka te. Wana na profite napesa mon président, hein, Master Brimbo, autrement dit PD Nada wana. Wana petit frère propre, propre, propre. Donc bato batala la reine de Saba, azalaki garde corps proche na nga, oyo mpenza azalaka nsima na ngai, ayebaka masolo mpenza ya la reine de Saba nyonso. Nada, PD Nada, donc omelisi bango pema moko na bapd, umela petit na nga. Ah, ok, je salue. Et puis mama Thérèse, lelo sikoyo tolingi toyeba na cuisine ya bastar na biso. Bato ebele batindaki nga babi: "Bianca, tuna mama Thérèse secret ya mama Thérèse. Mama Thérèse olingaka kolia mingi nini?" Bon, nga na femme moko simple, bato mpe bakokamwa nga mpenza, bato bayebi nga bien, nalingaka kolia fufu batuti ngai ngai mipati ya ngai ngai wana, bakalingi ata thomson, batumbi ata thomson, ah, nakosisa ata mitanda. Biso baluba babengango mitanda. Mbote baluba nyonso, pasteur David Ntumba. Ntango nabwaki motema mama Lea, ntango nabwaki mitanda, se retrouve na kati ya motembwa, batie mitanda, nakosisa ata mitanda wana ata misato. Donc na vraiment simple, matembele, thomson, bon, biloko naliaka wana, mais bilubu nayebi kolamba yango. Siko mama Teresa, est ce que tokoki kozwa yo mpe ti nde ozosala wenze, oye obandi kolamba, mpo bato baza na besoin bamona mama Teresa, est ce que ayebi kolamba mpe? Mpo nde balobi ndenge ayebi mosala théâtre, est ce que na ndako na ye mpe mama Teresa alambaka? Okoki koyebisa bango? Bon, bamikumisaka te, ebongi bato bameka loboko mpo bacomprendre ke mama ayebi kolamba. Ngai nde naza na ndako na nga moko nanu, mwana na ngai, Dieu merci, alobaka so nabali mwasi ayebi kolamba te, nando regrette mama. Soki nando zonga epa mama na biso, alambela nga. Alie no pa mama. Alie no epa mama. Donc bamona yango kisi te, mais soki mwana deya, bana bamesani deya kolia liboko ya bien. Donc omona mwasi na ye asala eloko ya pamba. Mwana nga Glover kutu, mwana nga kupa bamama tolamba pondu, mpo ayebi ke so mama tie loboko na pondu, donc eza scandale, eza scandale. Donc tomeka na kolamba lelo mpe. Sikoyo lelo bafani na biso, bafani oyo balingaka mama Teresa, bakolia nini? Bon, yo olingi bolia nini? Nga so olobi bolia eloko so bolia, bolia na bino, mais lelo ndenge nasala bango ata mo elubu moko ya mosaka ya ngai ngai na soso. Oh là, quelle surprise! Nayebi ke fufu ekesila po plat préféré na ngai yango. Ah, mosaka ngai ngai na soso, mpo bomeka yango nano, boyoka eloko yango. Donc bakoki mpe kosala bouillon soso yango, bakalingi yango te, balemi yango mpe na ngai ngai na soso. Comme mpe tokoki kokalinga mpe soso, tolambi yango mpe su na ngai ngai na mosaka. Vraiment, wana toprofite tozwa mama Therese, azwa kitunga na ye, tosala route ensemble, tokende wenze na mama Therese. Na banga bino makambo ya boye soki na planète Nana Efi ete bokozwa yango wapi? Donc mama Therese, topesi yo temps oko tozwa kitunga. Nana, bambote na yo, bagros bisous, mwana Londres ntongo. Donc etalaka yo site oyo nde makambo tokokende yango likolo. Ah, merci mama Nana, lokola lelo bokanisaki ngai, nasepeli trop. Merci balobi, abonnez-vous massivement na Planète Nana Efi nde makambo boye okozwa. Merci. Oh, petite na ngai. Oh. Petite na ngai. Toyaka motemi na ndenge ya kobawa. So toyaka kosala te tofandi titi titi apres tokepa. Ndenge ya position. Ekoyaka. Lor, lor, hein. Kabianka. Sikoyo kaka ngalinga kolia. Boya wiki. Je vous dis, oma oyo soki tokati yango donc nyonso oyo makolo oyo ekonda te totia oka mibele. Elanga ateka cher, yo koteka yango mbinzo te, ngai ngai kaka. Awa sikoyo ozopona baépice, donc seke baépice oyo kolambela elubu na oyo yango oyo. Baépice olambela elubu yango. Tomoni ozwi ndembi, ozwi matungulu, ozwa mpe batomate na oyo ekekoka. Ekoka, ekoka. Babi kuna mama ateka baépice cher. Ateka cher te, ndoi nasombelaki akomone mpe Ana. Oh. Ndoi Ana, wana ndoi nanga Ana. Ozwi ai. Oyo 200, ndoi na nga te. Yo basomba ngai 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 cher, baya kote baépice, épice cher pianga bapipi ya mwa minene ya te, banini bapipi na mwa minene ya 200 bawana. Bino moko bozomona awa toza na wenze déjà, mama Therese azozwela biso baépice. Tomoni mama Therese asombi soso, asombi ngai ngai, aza awa azozwa baépice na ye. Donc biloko tozolia lelo na elubu na biso ya bastar yango, mama Therese aza déjà na kati ya wenze. Donc mama Therese, a toza na wenze nini? Na wenze ya biso ya Ezo ya Yolo. Ok, donc bato nyonso tu ya poto, monde entier, ozomona wenze Ezo yango. Donc soki otika Yolo kala, atala wenze na bino yango, mama Therese aye kolakisa bino lisusu yango lelo. Voilà, bino nyonso tu bozomona mama na biso auti kotokisa mbila na ye. Mama Thérèse, est-ce que okoki koyebisa biso awa tokomi na étape nini? Eh, totuta mbila mpo tozwa mosaka oyo tosalela elubu na biso. C'est que bakolia vraiment ngai ngai ka nde ye moko olobaki ya mosaka. Donc bino nyonso bozomona mama ye azosala mbila na ye, donc kala mingi te alinga tuta, soki atuti mosaka na ye bokomona bino moko ka ndenge azolamba elubunu ya ngai ngai balobi na soso oyo akolia ata lela, eh? Vraiment balobi cameraman patron Gingoma ye moko à la pointe. Donc toza wana à suivre. Mama Thérèse, tomoni déjà otuti mbila no, sikoyo tokomi na étape ya nini? Eh, tosisi tosali mosaka, mosaka efandi nango wana, tozia tokalinga soso, après tokotia biloko na biso, tomélange yango place moko nde tosali elubu na biso. Ah, donc okosangisa soso na kati ya ngai ngai, ah bon? Ah, totie soso, totie mosaka na biso, totie biloko nyonso. Pardon. Wana topusani. Nde to, excuse. Ah, sikoyo mama Thérèse alinga akalinga soso nde bino moko bozomona. Donc ye wana déjà atie soso na ye na moto. Donc soki asilisi atokisi ngai ngai na ye ndenge alobi, et puis azwi mosaka ne atie na moto, asali mélange ya biloko nana nyonso tu nde bozomona kaka bino mo ndenge azosala. Donc ah, vraiment toza epa mama. Eh, donc bino bozalaki na besoin bomona ndenge mama alambaka ye. Donc ye wana vraiment aza mama, donc mama, eh? Mama te ke oyo nde bomonake na vie ya libanda ya théâtre, non, aza vraiment mama na bana na ye bomona. Donc eh, mama vraiment na bakoko na ye omona. Donc mama vraiment na ndako bomoni ka ndenge ye moko alamba, mutu mosusu asimbi nzungu nete ye moko azolamba vraiment. Ah, mama, awa sikoyo tomoni awa olingi osala mélange na yo ya ngai ngai na yo na soso. Ah. Natie sauce na biso ya mosaka. Après ozongisi na moto susu. Voilà, après sikoyo nde tolambi ti po ekoma nde elubu oyo tolia lelo ti. Yaki zwelanga ngo, zwelanga nde mama azobalola. Omoni nano ebeli te, mais comme deya biloko deya lokola esi ebela. Voilà. Sikoyo na baépice, eh, comment mama Thérèse, ndeti na baépice no okotangela biso baépice nini oyo osaleli? Tomate ya mbuma, ndembi, ai, bitungulu nde totie. Tomate ya boîte eza te? Te, eh, nga kunu nalia mpenza boîte te, hein? Nalia mpenza boîte te. Ça va, kaka nde nayebisaka bino na cuisine ya bastar. Donc tozocontinue toujours kaka na mama na biso Theresia. Makambo ya boye soki na planète Nana Efi ete bokozwa yango wapi? Wana biloko na biso ezotoka, tozopusana malembe malembe kotala nzungu na biso ndenge ezotoka. Mama, sikoyo biloko ezotoka, elingi ebela to eza nano? Eza nanu mwa moke, fo mai ekita, mai mpenza ekita. So mai ekiti sikoyo, mosaka na biso ekangami wana nde tokitisi tolie. Voilà, donc babikala mingi te, biloko na biso elingi ebela, donc etokaka mwa ndambo, mosaka epesa kilo, et puis yo oyebi kaka. Donc oyo akolia te vraiment arate. Hey, babi toza na Vanessa Musau, donc suka na chéri. Donc Vanessa Musau, Vanessa, moi un mot te, hein, moi liloba kaka tala kaka. Oui, c'est un plaisir parce que lelo tu es visiter maman Thérésia. Donc babi lelo makusa déjà kaming te tozala sur table babi na planète maman Nana et fille. Donc lelo to to yambi maman Thérésia, donc c'est un plaisir parce que babi ba star. Ba star tonto yamba bango sala biso o baza rare, donc ça la mon plaisir. Babi maman pas un peu rare, hein. Eh, aza aa vraiment moto ya makambo, alingaka mpe te kozala na milieu. Donc tokoyamba ye so toyeba pourquoi azalaka rare. Esala biso vraiment bien, esala biso mpe plaisir. Toyebi ke lelo tokolia kitoko makasi, taka mama moto alambi. Donc eza vraiment na honneur nyonso na kati, na plaisir ebele na kati. Donc ba hein, babiloko ebele ebakisami na esengo kozala na esika moko. Bino bato tomonaka, tozala vraiment occasion ya ovanda na ye boye te. Lelo tovandi na ye, donc c'est vraiment une grâce toujours na efi et ça vraiment plaisir. Merci Bianca. Vraiment merci. Wana wana bouti kolanda Vanessa Musau kaka ndenge alobeli bino. Donc toza nanu pa mama Theresia. Makambo ya boye soki na planète Nana Efi ete bomona yango wapi? Balobi mo coordonnateur, mobali ya kitoko, mobali ya molai, display image, autrement dit ministre ya rancune. Balobi na cameraman, hein, comme na étape ya elubu na biso, biloko na biso veut dire ebeli. Mama Theresia, sikoyo tokomi na étape nini? En tout cas, yo mo omoni na soki nabiki biso se ekangama nanu, sauce mpe ekangami, biloko mpe ebeli. Tongi tokita sikoyo yango, okolia yango na makemba, olia yango na fufu, olia yango na kwanga. Sikoyo biso tovote fufu. Babi veut dire oyo donc oyo araté, oyo akolia te, araté. Yango wana. Donc yo mo ozomona nde ezotoka wana, ebeli kitoko makasi. Yo mo ozomona ngai ngai esangani na mosaka, esangani na misuni ya soso. Ah, donc toyoka kaka na minoko ndenge ezala. Balobi bagu ya bo soki na planète Nana Efi ete, donc bomona yango wapi? Donc kaka Nana Efi nde moto akosala babiloko ya boye. Vraiment, bino mo bozomona mama Theresa en personne mpe en live, ndenge ye moko abeteli biso makusa ya ngai ngai ya mosaka na soso. Sikoyo tolingi totia mwa ya fufu. We ma fufu, ma fufu elengi makasi. Bozala mesa nyonso ya manyoko nyoko te. Biso baluba ti totia yango mwa masango, mwa ezalaka mwa poids, ata manyoko mpe so bolingi, mais tolamba masango. Te, fo masango. Semoule, totia semoule. Ok, yango wana vraiment. Donc tozela kaka na table alors. Oza mpe muta charisme. Na buzoba. Tika eboni. Babi wana vraiment nde moto azobalola fufu eza ye moko wana, mama Theresia. Mama Theresia, tomoni awa ozobalola ma fufu vraiment, donc ebaloleli vraiment ya baluba oyo to ya bakongo? Luba 100, bafa minene bandaka baparent. Sikoyo bana bakolia, bapaya bakolia, nolamba fo moke ndeni bana bakotonda te. Biso epai ya biso bateya biso, balobi il faut bana balia, batiki biloko mpo babaki bana batondi. So bana basisi biloko na basalisiki, batondi te. Vraiment. Olamba biloko ya moke te, fo mpesa mwa ndambo ya poussière. Parce que olingi obakisa semoule na fufu lisusu? Namoni yoka mwa pete. Ozongisa ngo na moto to etikala? Te, oyo ebeba nango te. Ebeba nango te. Fo ya moto uti na moto, ebeba te. So baluba tolamba fufu te, ebeba baso, ebeba nango te. Okende na matisi boye na bakisi na se boye, ekomisa fufu mabe? Jamais. Mais mpo toyokaka bato mosusu babake non, so bakisi masango na se, elembisaka fufu. Jamais. Ah, les ondi lokuta. Ah bon. Eh. Non, bino moko déjà na bandako bozwaka déjà baappétit mpo bomona deja fufu ya propre boye. Donc fufu ya semoule vraiment, bozomona ke ezolakisa moto azobalola yango nde mama Theresia. Parce que mama Theresa, bongo lelo mpe soki motu mosusu abike no mama Theresa babengi neti na feti moko elamba oke mpe? Kasi bafutela yango mbongo. So bafuti mbongo, nalambi nanga te. Bafutela yango mbongo, pianka mwa wili natya na ekati. Ok, ça va wana. Kasi tokozwa numéro ya mama Theresa na suka ya émission. No ntango apesa émission, motu tu asepelaka na mama Theresa alambela ye, donc akoya akobenga mama Theresa mpo mama Theresa alambela ye ndenge asali na planète Nana Efille. Non, babi mama pasteur vraiment, ntango otala émission na goût ya biloko, malgré to aza mosika, mais akoyoka posa. Ayoka mokolo aya, ayebisi nga nalambela ebumu boyaki etikela ye lokola neti Horta Kapita, petite na nga azoya, aolia yango mokolo mpe ndoi na nga nga na bosa ya koya, nga na besoin nalambela ye, na olambela kolia. Papa Roger Ndosima okuta auti nde daya kozala moninga ya papa Sele Masamba, aliaki, akei. Nga soki olobi na nga nalambelo, na oboya na nga te, na olambelo très bien, olie, okei nango. Ok, ça va, tozozelaka tokóma na étape na biso ya kolia nde donc bato bato tout quoi bakosepela. Eh, ça va, merci mama, natiki yo. Esalama kutu te, nayebi te na bandako na bino bosalaka mpe boye. Me kana oyebisa ngai eza ya solo, mama, basokolaka kaka e mosao yo momoni o ndeni. Bien, bien, bien. Donc esalama nanu te propreté oyo nde, parce que qualité oyo na valeur oyo ebela basi baa nango te, mais tomoni yango epa maman Thérèse, yango eza plaisir na biso. Vraiment. Ok, bon appétit d'avance alors. Wana ngai yaki ngai akeli hein. Basambela route. Ayebi yango. Éternel notre Dieu, nous te disons merci pour ces moments merveilleux. Bénis la source de provenance. Pesa bazangi bazoloka bitozui. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Nalongoli ekila. Bon appétit, hein. Merci. Non, pour le bébé, mais. Eh, hey, hey. Maboya basa mokili na bango nzambe. Osali ndeni mpo ngai ngai etikaka ngai ngai boye? Parce que tomonaki otokisaki, mais egarde ka mwa ngai wana. Nasokolaki yango deux fois te. Ntango na comment dire, natokisi, nasopi ka mai. Bamosusu bazala basopi mai, batie su mai mpo bapase ngai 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 perdre nini ngai wana. Natokisi, nabwaki mai oyo ya liboso, mais na opase yango te, nazwi kaka na ngai wana, natia na nzungu. Mama obi mayele olakisi nga oyo. Oyo mwasi mobali aboyi soki ezaka mama famille. Pardon. Kasi mobali akoki mpe oboya yo, obongisi kaka makusa, makambo mosusu obongisi te. Seke bongisa makusa, bongisa nyonso. Oh. Eh, maloba mokolo. Donc posa mosuni ya te, oyo kaka posa ngai ngai eh? Kaka ndenge tobandaka émission mpe tokóma na suka, balobi émission elubu ya bastar, tozalaki na mama na biso Thérésia. Donc ndenge tobandaki mpe tokómi na suka. Là, je profite à saluer mon boss Planète Nana Efie, balobi mama malamu, mama pasteur, suka na mwasi. Balobi Sele Masamba, mikolo tozobenge Sisa Bidimbu, donc ye nde moto aosala bijou eloko pamba. Là, je profite à saluer Vanessa Moussaou. Donc merci beaucoup Vanessa, ndenge oaccompagnaki nga na émission na nga. Napesi coordonnateur na nga Display Image bamerci. Mama Thérésia, tokomi déjà na suka émission na biso, tolie bien, tomeli kitoko. Donc tosisi sani ntina suka omwa nga kuna mokuwa deja yango naza nango, donc naozela soki nalongoli caméra na sisi mokuwa na nga. Mama, mwa deux mwa deux mots na bato nyonso tu oyo balingaka yo. Merci, merci na yo vraiment, merci mingi Bianca. Merci mpe na chaîne na bino bolindimaki lelo koyambanga na émission na bino. Merci mingi na mon fils Display que j'aime beaucoup, lokola akanisaki nga lelo, et puis na Vanessa mpe lelo baaccompagnaki table na biso. En tout cas merci mpe na oyo azozwa biso bilili kitoko, ye moko Guy maboko ya wolo. Donc nasepeli mingi ndenge bokanisaki ngai. Toboyi te libala e englobaka makambo nyonso, me mingimingi makusa mpe ezala wana pembeni. Donc mwasi ayebaka kolamba, ganya makambo ebele. Ndenge bana na nga balie lelo na table, il faut tuna minoko na bango moko yebisa bino ke bayoki nini, basentir mpe nini ntango baliaki. Merci na bino tout oyo bokosabonner massivement na chaîne na biso. Toyebi ke eza nango chaîne ya sika, mais bokoya ebele mpo makambo ya kitoko ekoleka wana. Merci mpe na mwana na ngai Falon Mola, aidaki nga, nakendaki wenze. Falon Aidaki nga nde nakendaki wenze, ndenge nalambi. Donc azalaki toujours pembeni ya mama. Ye moko alobaka na nga, mama nazokopie nga, so nayebi olamba te, bakobenga nga ndoki, mpo ye moko il faut akopie makasi. Merci na yo mpe merci na bato nyonso. Napesi papa Sele Masamba, l'homme noir dans l'océan, babizu ebele. Sisa Bidimbo, miko ya Sisa Bidimbo, donc Londres est tombé. Napesi susu De Gaulle Mata mbote ebele, Ana Bosai Ortaka Pitaka mingi te, tozomona ngai na yo. Napesi bambote na bato nyonso balingaka ngai mpe na baoyo balingaka ngai te, bino tu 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 tu, na baoyo bosepeli, na baoyo bosepeli te. Topesi bino merci parce que bozwaki quand même temps ya kotala chaîne na biso, bozwaki temps kotala elubu na biso. Tosali mpe émission kitoko oyo tosali na Bianca. Bagros bisous. Mama, merci beaucoup. Okoki kopesa mwa numéro no soki moto asepeli na yo mpe abenga yo? Babenga yo, opesa. Ok, ça va, mama. Donc mama alobi bobenga nde nga, nga nde. Donc so bobengi nga, nga nde na opesa numéro ya mama Thérésia. Merci. Nayebi te soki dispo oza na ntango mwa deux personnes obwaka. Nalobani, merci beaucoup. Franchement, émission eleki très bien, j'ai vraiment aimé. Tolie bien, mama lambi tellement bien, tokos Russell. Mbote opesa mingi na Pamela Moussa Barbie, la grande Nzamba, ba maman dans la peau d'une autre maison d'à côté. Napesi mbote na Belinda la Taylor na Belgique, yo yebi tosoleki yango lelo nga nao tellement bien. Franchement, bato alinga display image pede nada la reine nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcé. Apesi mbote na mama na nga Nana Efi, mama, mama bonheur, mama pasteur nakangi. Merci. Ok, ça va. Merci beaucoup na mama Nana Efie. Émission na biso ndenge ka tobandaki, tokomi na suka. Napesi bambote na nga na Nadine Kialuta, Irène Kialuta, Jocely Kialuta, Karine Zanga, na Frida Niebois et pourquoi pas na Mifi Lesa, Odette Lesa. Ba bisous nga na bino, tokotani à la prochaine.